Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Après ce combat de King Peta Boma. Peta Boma de Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Dojek. Balobi. Basalilayo, fête. Mariage, anniversaire, drone matalikolo, benga kaka, Mardoché, akosa elo makambo, kitoko, ndeti na film. Eh, bino bon nga kolasyon li ka kitoko, bino bon nga anniversaire li ka bien, bino bon nga kolasyon de grade na mino ezala na kitoko na ma bonne condition, drone matalikolo, et filmé le kolaba angelo, benga kaka Mardoché, akope sa yo, bilengi na yo, Mardoché Cash TV. Thank you.
Oh sacré, pour qu'on autrement dit, pour même. Bomba.